Alléluia. Au commencement, la Bible déclare: l'Éternel Dieu créa les cieux et la terre. Et qu'on va m'appeler ça nani? Yazambe. Bebiso tozaba na nani? Yazambe. Soko ndimi koza mwana nzambe mabele sa yayi. Yebisa moninga za pembeni likambo mabele. Toza na bele. Estika na tema kono. Epesa melingai. Soki na lobili loba esuka kasi kokisama. Nasana nguyana maloba ngai. Nasana bokonzi na makolo na ngai. Bisika na tema kolo epesa melinga. Soki na lobili loba esuka kasi kokisama. Nasana nguyana maloba. Nasana bokonzi na makolo na ngai. Asansambe na basambe, sambe na basambe, asansambe na basambe yesolo, sambe na basambe, asansambe likolo basambe nyoso, sambe na basambe, asalangelembo na libota, asalangelembo na libota, asalangelembo na mboka koko, asalangelembo na libota, asalangelembo na libota, asalangelembo nzoto na tango na ngai. Benga bango batala bakotokola mosika te kaka esika bayebaki yo esika bamonaki yo ndenge bandai kotambola makambo namona babeli bazobika na nguya na Yesu bakufi bazosekwa baba namona bakakatani bazotambola Yesu na bane batu batuni na nzambe na nga na lobi ya monanaka na bilembo azansanga likambo yolele likambo mabele likambo mabele likambo mabele nzambe ebenda bonganga ebenda kindoki ebenda bituma likambo mabele likambo mabele eluka makambo benda na Yesu mbamboke ebele kasi nga nayebi na loba ya nzambe loba esengo na ekolo uyu yawe azali nzambe kobenda na libota na ngai lobota mebele kasi nga nayebi liloba ya nzambe loba asalaka ngolu na moyo molingi salanga oyo lingi salamoka ayo lubaki na ngana kodifati na kodifisa ngana kozonga tena kokini babo mabele basusu balobi na simbikisi babosani maloba nzambeza na mokongo na ngai yoka eloba kaso na kosala yango efuluka mpona Yesu yo bisika na konyata epesa melinga mpona Yesu yo mokongo na kosala yango efuluka mpona Yesu ata misiki na kobeta yango ekomata mpona Yesu yo Bona no basuka ya mboka bongo simba mina ya likama mabele likama mabele likama kambo likama mabele likama mabele likama mabele zambi likama kambo ya likama mabele likama kambo wala kila libota nanga moto moko kobala te moto moko kogota te moto moko kobima te mokili balakela libota nanga moto moko kotanga te moto moko kosala te moto moko kobonga te wana maloba ya bato Yesu alobi nini wana bato balobi Yesu alobi nini Josué chapitre 1 verset 3 dosano estikala tema epesa melingai soki nalobi liloba esuka kasi kokisama nasana nguyanda maloba na ngai nasana bokonzi na makolo na ngai bisika na te makolo epesa melinga soki nalobi
liloba esukaka te kokisama eza na nguya na maloba nasala bokonzi na makolo na ngai ye naza nzambe na banzambe aza nzambe na banzambe yesoyo aza nzambe likolo banzambe nyonso asalanga elembo na libota asalanga elembo na mboka kongo asalanga elembo na libota asalanga konzoto na ntango na ngai Dans la guerre de confession, ma langue est semblable au serpent de Moïse, capable d'engloutir toutes les mauvaises paroles. Je déclare toutes les bonnes choses pour ce pays Congo. Yoshua kotaki na mboka Kana, Yoshua akokaki mira Jeriko, nandimi bisakoli eza na nguya, bisakoli yango eza na nguya. Yoshua akokaki na mboka Kana, Yoshua akokaki mira Jeriko, nandimi bisakoli eza na nguya. Balakela libota nanga moto moko akobala te, moto moko akobota te, moto moko akobima te. Mokili balakela libota nanga moto moko akotanga te, moto moko akosala te, moto moko akobonga te. Wana maloba ya bato Yesu alobi nini, wana bato balobi Yesu alobi nini. Josué chapitre 1 verset 3, toza n'autorité. Nesika esengo mawande eremplace, nesika koseka bisali ebotoli. Nesika tokana butunde koindaka ye, ngai nakoti na dese mbula boyi konoka engaye. Lokola shobe confusion, misekoti molili, makolo esangi makasi ya kokomisanga na mbokelaka ye. Nakomi lokola mokakatani ya Bedesda, nakomi lokola mokakatani ya Bedesda. Naumeli mingi, nanyokomi mingi, nazangi moto abwakanga ila mai. Kotana motema oyoka kolela, pangusama ya miso toleki makasi ya wewo. Tozangi lisungi tokimeli yo. Bana Israela na kati ya boungu balukaki mosungi, yotindelaki bango Mose papa ye. Wapi Mose na bomoi nanga, wapi Mose abwaka nzete na se ebongwana nyoka emelawe ya Farao. Wapi Mose abeta nzete na mai, mai ekabwana mpe biso tokatisa. Wapi Mose abeta nzete na libanga, mai ebima mpe biso tomela ye. Wapi Mose abelela Yawe, mana esopana sala esila ye. Yawe sopanguya biso tolonga ye, panguna
osalaka bikamwa nayoka nsambo oyo osala ya minene nayebi nsambo oyo otambola na Daniele nayoka nsambo oyo otambolaka na Mose lelo okomi nanga ata lelo yo ata mokili etelemelinga nakobanga te Nzambe asananga ata banguna batelemelinga nakobanga te Nzambe asananga nsima ngai na loboko yo ya nguya kotika ngai mpe limanga banzela na yo kino ngai namona bikamwa na miso kino ngai na simba milaka na maboko nanga yawe kumama papa kumama bisika yo lekaka yo titikaka bilemo na bomoi nanga yo nelonga na bitumba nanga na kozanga na ngai yawe sopanguya biso tolonga banguna basamba Alléluia. Bateka mapango bawelela mapango kasi ya Nzambe ya kowelela na nani? Nani akoki koteka lupango ya Nzambe? Soki bateka yango nde bapate na Nzambe pe totekama. Yango wana nalobaka lupango na Nzambe oyo ekanga bomoi na biso eleki ata bamiri ya prison na makasi. Ata nakomi na frontiere nakopengwa te. Ata nakei liboso ata nazongi nsima ngai natala pembeni ye likolo mpe na se ngai nasuki epai na yo ata nakei liboso ata nazongi nsima ngai natala pembeni ye likolo mpe na se ngai nasuki epai na yo bolingo na yo etondi ngai motema bolingo na yo etondi ngai motema ata singa na kingo ngai kaka se yo ata singa na kingo ngai kaka se yo ata mokili eboyi yo ata libota ebwaki yo sepo yo poni losamwe Yesu akotika yo te akosima loboko akotambusa yo Yesu elonga basantu ata mokili eboyi ngai ata libota ebwaki nga sepo na poni losambo Yesu akotika ngai te akosima loboko yo akotambusa nga Yesu elonga basantu kumama Yesu kumama Yesu kumama Yesu kumama mopesi mobala mopesi Yesu kumama Yesu kumama Yesu nayebi yo sanzabe Yesu kumama Yesu kumama Yesu kumama natali papa nanga natali mama nanga natali lingomba nanga natali mboko yoko natali libota na ngai nyonso ngai napesa ye mpona ngolo fele sina nzela ya mose yawe yobi
sala mpe na nzela nanga libota nyonso ebika sala mpe na nzela nanga papa libota nyonso ebika sala mpe na nzela basala nzamba mboka kongo ebika sala mpe na nzela ya ekodi la gloire mboka kongo ebika nasemboli miso na ngombo yo epai lobiko ekouka ye mandoki nanga losangwe Jésus ne change pas. Yes, humanité, il est le même. Il est le même, yes. Yes, humanité, yes, il est le même. Après ça, Anasam. Yes, humanité, il est le même. Opesi mabala mo. Yosala mokili na yo ndenge nini ye. Yosala mokili na yo ndenge nini ye. Yosala mokili na yo ndenge nini ye. Yosala mokili ndenge nini. Yosala mokili na yo ndenge nini ye. Bato baboti etondaka te pa. Yosala mokili na yo ndenge nini ye. Yosala moto na yo ndenge nini ye. Yosala moto na yo ndenge nini ye. Okelanga sipesanga bokonzi likolo ya bisa. Yosala moto na yo ndenge nini ye. Makambo esali ekambwisaka nga Yesu. Yosala moto na yo ndenge nini ye. Yesu aponaki nga mpona bolingo na ye akangolanga Yesu oyo se mpona bolingo na ye lobiko nasomba na mbongo te kaka bolingo na ye. Alléluia. Que tous ceux qui respirent louent le Seigneur. Des acclamations à gogo pour la gloire de Jésus. Mulolo eza ye maboko eza ye baonzamba bateli bapengwi te babeteli mulolo mpe maboko yolobaki nanga yokosala Yesu yaya amona baseki bajolinga baboseli oza na bomoi Israela na boumbu nezipito telemaki okangolaki bango sala bikamwa sala bikamwa ya sala bikamwa tomona sala bikamwa Yesu ya sala bikamwa totatola Chilobo Yesu Chilobo we wanzambi watinanga yona babe ananjilabo kwena uti mukumba nanga na neba nimuti nipashi babuloba yele kosalela mokili Yesu tambusa bomoi na ngai anga nalembi kosalela mokili Yesu tambusa bomoi na ngai basalela mokili natikala komona te moto animaliwa mpona moto mosusu Yesu Shilo waneyo champion waneyo yamba yudeyo Chilobo chaneyo yo champion waneyo champion yo Chilobo chanye